Ezongela yo tata Nzambe wa bikamwa Obongi na lokumu tata Nzambe Nzambe wa bikamwa Mokili etatola kombo na yo Nzambe wa bikamwa Obongi na lokumu nkembo na yo Nzambe wa bikamwa Tika nayembela yo Nzambe Tata Nzambe wa bikamwa Obongi na nkembo lokumu na yo Nzambe wa bikamwa Yembela nkombo na yo Tata Nzambe wa bikamwa Tokumisa nkombo na yo Tata Nzambe wa bikamwa Matondo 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 Tata Nzambe ya mpungu tulendo Matondo matondo Nzapa Nzakomba Kongo Mongali Mvidi Mukulu Nzambe Kaungu Nzambe oyo bankoko ba biso babelelaki yo na minoko nyonso batatolaki yo. Matondo matondo tala ngai mwana wa yo, mwana wa Sayala, mwana wa Matoka, ya solo na ye liboso na yo, oyo batata na ngai, bankoko na ngai, oyo ya bandundu, oyo babelelaki yo, oyo oyokaki bango, yango tala ngai na ye liboso na yo, kokumisa yo, kotondo botondi liboso na moi oyo, symbole oyo ezali kolakisa bonene wa yo, makasi na yo na kati na mokili oyo. Ya solo ete tata moko akoka na yo azali te. Yo ozali Nzambe ya bikamwa, yo ozali Nzambe otonda bolingo, yo ozali Nzambe bolingo na ezali na suka te. Yango natatoli bonene wa yo, yango nakumisi nkombo na yo, oyo ozali likolo ya bankombo nyonso. Natondi yo botondi, Papa. Ya solo ete bankoko ya biso babelelaki yo, Muluzi Kimbangu abelelaki yo, Mama Kipa Mvita abelelaki yo, Mbuta Mpadi abelelaki yo, Mama Mafuta abelelaki yo, bankoko nyonso toyeba kombo nde toyeba kombo te, papa babelelaki yo, oyokaki bango, oyaki pembe na moko na moko na bango, yango na komisio na tondi yo botondi papa. Ozali Nzambe, bolingo na ezali na suka te. Ozali Nzambe oyo atonda nguya. Ozali Nzambe ozali kobenda butu na moi. Ozali Nzambe ozali koyoka losambo ya moko na moko na kati na biso. Tala mokili etondi molili, tala mokili etondi molili, kufa etondi kati na bana ba yo, kufa ekoti na kati na mokili oyo. Oyo aye na kufa nani? Oyo aye na kufa ezali nde peuple d'homme. Alingi te bato mosusu bavanda pembeni na ye mpo ete bazali ba extraterrestre, bazali oyo ya yo te otinda na kati ya mokili oyo. Mokili oyo otinda biso, mokili oyo otinda bankoko ya biso, mokili oyo otinda batata na biso, ezali mokili na yo papa. Yango ete lokumu ezonga epai na yo Nzambe, lokumu ezonga epai na yo mpo ozali mokeli, mobateli, mobikisi. Yango tokumisaka nkombo na yo, yango totatolaka monene wa yo papa. Olobaki ke tobelelaka ndenge bankoko na biso babelelaki na kati na Bibilia. Olobaki ete demandez comme vos ancêtres demandaient, bankoko na bino, baancetre na bino bandi kosenga ndenge nini. Ya solo ete baancetre na biso bandi koya liboso na moi, kotala moi ndenge naye kotala sikoyo, kobelela nkombo na bonene wa yo, Nzambe ya bikamwa, Nzambe oyo ya solo. Yango tokobelela na ntango papa. Tala mokili na yo ekomi na maboko ya baoccultiste, tala mokili na yo ekomi na maboko ba illuminati. Ya solo te bazwi mokili na yo te, balingaki bameka bazwa mokili na yo. Yango papa, toye kosenga permission na yo to récupérer mokili na yo na maboko na bango. Pouvoir eza na bango te, pouvoir wana ya Satan, baza na droit ya kodomine sur biso te, bayibikela moya yo. Yango Nzambe na ye, mokolo ya lelo ya suka ya jeûne et prière oyo ngai nasalaki mokolo misato, naye kotondo botondi papa, naye kokumisa Nzambe abikamwa papa, naye kobelela na nkombo na yo, na nkombo ya Mvuluzi Kimbangu oyo otindako mokengeli mobateli ya mabele akatiopa. Otinda mama Kipa Vita, alakisaki, abundaki na mibali, abundaki na banani, abundaki na bapeuple d'homme, abundaki na bango elikolo na trahison oyo ya babana bayo batrahisaki ye. Ya solo tosengi bolimbisi, tosengi bolimbisi na batraitre oyo ya liboso oyo batrahisaki mama Kipa Vita, me abandi kobundela bango. Yango toyei komona lelo ya solo te batraitre bazali entre biso moko, babe na Kongo, babana Afrika oyo toyei kotrahir mabele oyo ya yo Afrika. Limbisa biso. Limbisa biso papa, tozali basumuki, kotala masumu na biso te, kotala masumu bakoko na biso te, kotala masumu batata na biso te. Yango tobeleli yo molimbisi na ntango. Tala ete suite ya masumu na biso, ya matata na biso, ya bankoko na biso oyo babungaki, bayokelaki peuple d'homme, akosaki bango, ayaki na nzambe lokuta, bayokelaki. Tala kufa ekoti, tala mokili ekomi molili. Yango toyei kotubela liboso na yo, kosengo bolimbisi. Limbisa, limbisa bankoko na biso, limbisa batata na biso, limbisa biso. Ya solo ete papa Nzambe, mokili oyo ezali ya yo. Soki totosaki mibeko na yo, nde peuple d'homme adomine sur biso te. Yango tobeleli yo na midi ya lelo. Yango ngai nabeleli yo papa, ngai mwana wa yo Sayala, moponami wa yo, le grand sacrificateur. Nayaka wana kotatola bonene mpe nguya na yo papa. Yoka ngai, yoka ngai papa, nabela midi ya lelo. Longola kufa kati na bana na yo, longola kobanga kati na bana ba yo. Pesa biso kimia, tojouir na mboka oyo otina, mabele oyo otikela biso, oyo oza na kati na biso. Nzambe, nabeleli yo, Nzambe, nakumisi yo, Nzambe, na tata bonene wa yo, oyo ozali likolo ya bankombo nyonso. Yo kumama, ozali mobateli, mobikisi. Yango nabeleli yo na nkombo ya Mvuluzi Kimbangu, nabelela ko mama Kipamvita, oyo otinda na mabele ya Afrika, yo otinda mabele ya Katiopa, oyo otinda mabele ya Kongo. Balakisa biso bonene wa yo, ke yo ozali Nzambe, ke nkombo na ezali likolo ya bankombo nyonso. Nakumisi yo papa, nasengi yo bontenge, botondi, botondi, botondi papa. Yo ozali Nzambe oyo tobelelaka butu na moi papa. Akokisa biso soni te, mpo to basaleli wa yo, oyo toyaki kosalela obele na nkombo na yo, na intérêt ya mokili te, na intérêt ya babi ya mokili te, mais intérêt ya yo, ya kodefendre, ya kodefendre bekelamu oyo okela. Tala baorphelin, tala baveuve, tala bana bazali kosouffrir na mabele Afrika oyo ezali na avenir te. Papa, tobeleli yo, sunga biso, sunga biso, pesa biso mayele, makanisi mpe bwania, complete biso na sagesse ya makasi ya kolibere Afrika, na sagesse ya makasi ya kolibere bana Kongo. Papa, baoyo nyonso basalaki mabe, papa, limbisa bango. Pesa biso bomoko oyo ete toyeba ndenge nini tokokamba mabele wana oyo bankoko batikela biso, oyo batata bazotikela biso, oyo biso bana tokotikela bana na biso. Tokotikela bana na biso te esclavagisme, konyokwama na maboko ya mondele. Papa, yango tobeleli yo. Mabele wana ezali ya yo, mabele wana ezali ya yo Nzambe, mabele ezali ya yo. Moi ozali kobimisa eza kongela na mokili oyo, ezali te mpo engela, mpo ete bikelamu nyonso yo okela, bikelamu oyo okela bazala malamu, bajouir na moi, basepela na moi. Ezali te ke bamosusu basepelaka, bamosusu basepela na moi te. Papa, nasengi botondi, nasengi botondi na koyoka losambo na ngai mikolo misato oyo. Nasengi botondi na koinspire ngai na nguya na yo, na makasi na yo Nzambe. Yango nabeleli yo papa na ntango. Papa, sunga bandeko oyo nyonso bazali na bobungi, oyo bayebi te ke yo ozali Nzambe, oyo bandimelaka yo te. Papa, bayeba koreconnaître yo ke yo ozali Nzambe. Yango nabeleli yo na ntango oyo. Papa, nabeleli yo, nazwi pouvoir, autorité ya kolibere, ya koguérir bandeko oyo nyonso na nkombo na yo esanto, oyo bazali na kati na bopito, oyo bazali kobela en ce moment, oyo virus wana efrappe bango. Na libere bango na virus wana, nabengani virus wana mosika ya babe na Congo, mosika baafricain nyonso, mpo ete na bamindele misusu oyo baye kondimelo na motema moko. Papa, libere bango. Papa, longola bango na mbeto ya hôpital, longola bango na pasi wana, mpo te bazali bainnocent. Retour à l'expéditeur, ezongela baoyo bakreaki yango, oyo nyonso base complotaki mpo ete banuire mokili, mpo ete baboma mokili oyo yo, mpo ete baboma bikelamu oyo yo. Ezongela bango, ezongela bango, ezongela famille Bill Gates, Bill Gates na famille na ye mobimba, ezongela bango, ezongela famille Emmanuel Macron, ezongela famille Emmanuel Macron, ezongela baoyo nyonso base complotaki, oyo bazali na kati na complot wana, oyo bazali na kati na États-Unis, oyo bazali na kati na Canada, oyo bazali na kati na Europe, oyo bazali na kati na Asie, oyo bazali na kati na Océanie, oyo bazali na kati na Australie, oyo bazali na kati na Europe, oyo bazali na kati na Afrique, oyo bazali esika nyonso bakoki kobomana, esika ke mopepe elekaka, esika nyonso mopepe oyo okela elekaka, eke pema ya bomoi oyo bango bazali korespire na yango, omoi ke bango bato basalaki pema wana. Soki bango bakreaki pema wana te, oyo eza na kati na nzoto na bango, oyo ezali kopesa bango pema na bomoi, ke ewutaki epai na yo Nzambe, ke yo moto otiaki sur bango. Papa, nabeleli na yo, kende kosala compte barendre na bango, kende kojuge bango, kende kovenger sur bango. oyo ya baafricain nyonso, oyo ya Paul Kagame, oyo ya Museveni, oyo ya Hippolyte Kanambe, famille ne mobimba, oyo ya Moïse Katumbi, oyo ya baisraélien, oyo ya Félix Tshilombo, oyo azali kocomplote comme l'esprit satanique diabolique. Papa, kende kosanga kosenga bango bacompte, papa. Vengeance na yo sur bango, vengeance na yo sur bafamille na bango, vengeance na yo sur baproche na bango. Oyo nyonso azali kose complote, ayebaki yango ke maladie oyo ekobomisa bana Afrika. Papa, yo nde kende kovange sur ye. Papa, libere bana ba yo. Moko te azwa vaccin, moko te azwa bakisi oyo nyonso ya poison oyo eza kokɔta na Afrike. Ekozongela bango moko na bango na bato nyonso baza koaccompagner bango, bakolabo, ezongela bango. Papa, libere bana ba yo. Papa, oyo tokosenga na yo na moi ya lelo, papa, tokosenga na moi ya lelo libération ya Afrika, libération ya Afrika. Papa, tokosenga na yo spirituellement. Papa, toyebi ke matondo, tosinga matondo mpo oso olibérer biso spirituellement. Yango pesa biso makasi, makasi, makasi physiquement, tose libérer na bapeuple d'homme. Tobanga eloko te, tobanga moto moko te. Papa, yo ozali Nzambe ya bikamwa, yo ozali Nzambe bolingo ezali na suka te. Yango tobelelaka yo butu na moi, yango totatolaka bonene ba yo, Nzambe, Nzambe oyo bankoko na biso babelelaki, Nzambe oyo bankoko na biso bakumisaki. Papa, akotika biso na pasi te. Papa, yokisa, longola biso na soni, longola biso na soni, papa, mpo to tokobatela, tokotatola kombo na yo, bonene wa yo, Nzambe ya Mvuluzi Kimbangu, Nzambe ya mama Kipa Mvita, Nzambe ya mama Mafuta, Nzambe ya Mbuta Mpadi, Nzambe ya bankoko nyonso. Toyeba kombo te, bakombo te. Botelema, botelema, botelema. Yango papa, na midi ya lelo nazwi pouvoir et autorité ya kotelema spirituellement na puissance na yo ya moi oyo, ya kokɔta na baloge na bango, ya kokɔta na bamusée na bango, ya kokɔta na kati na Vatican, ya kokende kofongola bizibeli nyonso, baporte nyonso oyo bakangaki baesprit ya bankoko na biso, esprit ya bankoko na biso oyo bablokaki na kati na Vatican, na kati na bamusée na bango, oyo eza na Belgique, oyo eza na Angleterre, oyo eza na France, oyo eza na Espagne, oyo eza na kati na Italie. Papa, natelemi na puissance na yo, nakei kodétruire moi oyo ekei kodétruire, kobuka baporte, kobuka batombo, kolibérer milimo bankoko na biso. Milimo bankoko na biso etelema, ekende kovange, ekende kovange, ezonga na Afrique, ekende kovange baoyo nyonso basalaki bango mabe, na bango, na bankoko na bango, na babana ya bana na bango, oyo bakomplotaki ke bazwa bandeko na biso, bankoko na biso na esclavagisme, babloquer bango. Na libérer yango, mpo olobaki ke maloba na biso oyo tokobelela yango ekosalema. Olobaki ke na kati maloba na biso, na na croyance, tokoki kofaire déplacer bamontagne. Yango nga mpe na ye na liloba wana ke nazwi pouvoir, autorité ya force ya kokende kolibérer bango. Na libérer bango, na libérer bango, na libérer bango nyonso. Bavenger moko na moko, atelema. Oyo nyonso bakundaki, oyo nyonso batiaki na kati na bafosse commune injustement, bainnocent, milimo na bango nyonso, bakila na bango, evenger, evenger sur oyo nyonso ase complotaki mpo ete aboma bango. Papa, vengeance, vengeance, vengeance na nkombo no tosengi te. Vengeance, vengeance, papa. Moko ta kobima na bele kolo Kongo, moko ta kobima na bele kolo Kongo. Papa, nasengi botondi mpo tokangi bango banzela. Nasengi botondi mpo tobloquer bango. Papa, bakobima te, bakobima te. Nyonso makila be na Kongo eza na maboko na ye, akobima te. Papa, na belelo na ntango oyo ya solo te. Papa, na miye liboso na yo, papa, otala oyo nyonso baminerais ekolo Kongo oyo ebima, oyo ya or, cuivre, cobalt, coltan, nyonso natangi no natangi te, yo oyebi. Oyo nyonso ekenda na maboko ya mindele, oyo ekenda na maboko étranger, oyo basalela bafusée, oyo basalela baarme, oyo basalela balaboratoire. Soki ke makila be na Kongo eza na kati, makila be na Kongo eza na kati ya baminerais wana, na kati ya baproduit wana oyo basala na kati na balaboratoire na bango, oyo basala na kati na bisika nyonso bavandaka na bureau na bango, soki ke makila be na Kongo eza na kati, makila wana evenger, evenger sur baappareil wana, evenger sur oyo nyonso baya kosala na kati ya balaboratoire na bango, basala baproduit chimique wana, basala produit chimique mpo badétruire mabele ekolo Kongo. Soki ke makila bana Kongo ekɔta na kati ya baappareil wana te, fer moko te, libende moko te oyo eza na makila bana Kongo, soki ezali na kati, papa, nasengi na yo vengeance, vengeance ya makila wana oyo bakende koboma, oyo bakende koboma mpo ete bazwa baminerais wana, babetela yango tolo. Bavenger baappareil wana, ebalukela bango. Nabeleli moto na yo etumba balaboratoire na bango, esika bazali kosala bavaccin, esika bazali kosala nyonso. Etumba, etumba, etumba. koyamba yango. Oyo nyonso ya bana Afrika oyo akotelema ke azwa ata 1 dollar ya pamba, 1 euro ya pamba na makambo oyo ke eboma bena Afrika, papa landa ye, papa rendre ye compte, papa venger sur ye. Milimo bankoko bo venger sur bango. Ya solo Nzambe, nabeleli yo, Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya bikamwa, Nzambe oyo Mvuluzi Kimbangu abelelaki, oyo abelelaki na mosika, alobaki fula mwana, Mvuluzi Kimbangu fula mwana. E bato mabata bakufa batelemaki, bato ya maladi babikaki. Yango nazwi pouvoir na autorité ya kozwa puissance wana ya kolibere bandeko, ya kovange sur oyo nyonso aza kokomplote mpo ete aboma mabele Afrika. Papa, nabeleli yo papa, yokela bana Afrika mawa papa. Yo kende kolongola bavirus wana nyonso oyo esi ekoti na nzoto ya mwana Afrika nyonso, ezala nile sans effet. Oyo nyonso azali kobela abika na nguya na yo. Moi oyo ezali kokota na nzoto na ngai, na ndimi kokota moi na nzoto na ngai mpo elibere bandeko nyonso oyo ya biso oyo bazali na kati na États-Unis, na Canada, na Australie, na Afrique, esika nyonso bazali, bazali kobela. Oyo nyonso symptôme moke ya maladi wana eza na nzoto na ye, moi ekota na nzoto na ngai, ekota na nzoto na bango nyonso, elibere bango, eguérir moto nyonso oyo azali na pasi. Oyo akomona video oyo, oyo akotala video oyo, akobela te, akobela te, akokufa te. Maladi wana ebima en instant même na nzoto na ye. Oyo nyonso akoyoka yango, maladi wana ekopusana pembeni na ye te, mpo ete moyo ekoti na nzoto na ngai, ekoti na transmettre yango na nzoto ya bana Kongo nyonso papa, na nzoto ya bana Afrika nyonso papa. Nabeleli yo Nzambe, ozali Nzambe ya nguya, Nzambe ya bokasi, Nzambe ya bolingo. Yokela biso mawa, kopesa biso etumbu te papa. Tosengi bolimbisi, bolimbisi mabe nyonso tosalaki, mpo ete tosangisaki nguya na yo, makasi na yo na peuple. Donc limbisa biso, limbisa biso na mabe nyonso tosalaki. Nasengi bolimbisi likolo ya bapaster, nasengi bolimbisi likolo ya babe na Kongo nyonso oyo bakendaki kosimba magie, oyo bakende kosimba okitire, oyo bakende kosimba kindoki ya mondele, kindoki ya baindien, kindoki ya nini papa. Yo moko Nzambe oyebi ndenge ni jugement na bango papa. Nasengi bolimbisi oyo nyonso ayaki na kisi ya mabe ya kindoki na mabele Afrika mpo ete adetruire Afrika papa. Nabeleli, ozali Nzambe, na mitiki epai na yo, nambeleli yo papa. Na ntango oyo natiki libota na ngai nyonso na maboko na yo, natiki bana na ngai nyonso na maboko na yo, natiki bandeko na ngai nyonso na maboko na yo, natiki baproche na ngai nyonso na maboko na yo, natiki babe na Kongo nyonso na maboko na yo, natiki bana Afrika nyonso na maboko na yo, natiki mokili mobimba oyo ayaki kondimela yo bokasi ya monene bayo kozali Nzambe bolingo ezali na suka te, bango nyonso na maboko no papa. Limbisa biso, longola biso na kati na bowumbu oyo bagroupe moko ya bato ya moke basali ete badetruire mokili. Mokili ezali ya yo, mokili eza bango te. Nasengi botondi mpo te oyoki losambo na ngai. Nasengi botondi mpo te na midi ya lelo oyoki ngai na 3 jours oyo ya jeûne et prière nayaki nango mpo nakumisa nkombo na bonene ya yo Nzambe oyo ezali Nzambe bikamwa papa. Yo opesa ngai responsabilité wana ya kotelema, ya kotelema liboso ya bandeko, kopesaka bango message mobutu na moi papa. Nzala na biso, zala na biso, sunga biso, longola biso na nzela na kufa, longola biso na nzela bobungi, longola biso na nzela ya Satan. Libere bapeuple na yo oyo lelo mbongo esangisi biso te, mbongo ekaboli biso papa. Sala effort ke papa, tosenge epai na yo, limbisa biso, limbisa biso, sangisa biso, tozala bomoko mpo ete tolibere mabele ya Afrika, mpo ete baafrika nyonso bazala na bomoko, mpo ete tala babana banyokwami, baorphelin, baveuve, baoyo bayaki kolela butu na moi, mpe ete toyei kosenga bele epai na yo papa. Liberation ekowuta epai na yo, nguya na biso makasi ekowuta nde epai na yo. Yango nakomisa papa, ozali Nzambe bikamwa. Kumbama, kumbama, sanzolama. Ozali Nzambe bolingo ezali na suka te. Ozali Nzambe bakoko na biso babelelaki yo. Ozali Nzambe bakoko na biso bakumisaki yo, babelelaki yo na midi, oyaki, oyokaki bango. Babelelaki, batalaki moi, oyokaki bango. Yango nga na ye mpe lelo kobelela yo, nga mosali yo, le grand sacrificateur moponami, naye liboso na yo kobelela koma bandeko nyonso na midi ya lelo. Yokela biso. Yango nakomisa na tondi botondi papa, mpo te oyoki losambo na biso, mpo ete okoti kimia na kati ya motema na moko na moko, mpo ete olongoli kobanga na mitu ya moko na moko na kati na biso, mpo ete opesi biso espoir encore ke tomona mokili oyo ezali ya yo, tojouir nango, toyeba bonene mpe bokasa ba yo na kati na mokili oyo. Matondo, matondo, nkembo mpe lokumu epai na mobali kobikisi, na nkombo ya Tata mpe na Mwana mpe na Molimo Santo. Lokumu ezonga epai na yo, Nzapa Nzakomba Akongo Mongali Vidi Mokolo, Mungu Baba, Mungu wa milele, Nzambe Kauku, Tata Nzambe ya Mpungu Tolendo. Nzambe, nabeleli yo.